Babi na sali mpo molingani kanga masolo boucle. Viva! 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 Blanchard Mongomba! Lelo tilobi! Napesi na Nzambe merci na ndenge akokisi mokano na ye mpo na journal de février. Tozalaki na première adhésion, ezalaki 1er février, nyonso na bokasi te ya kopesa maître Blanchard, commune ya Kalamu en général, Kimbangu en particulier. Omoni bamama baye kosala adhésion volontairement akoya maître Blanchard. Napesi maître Blanchard, bisika azali, Nzambe abatela ye, azala toujours makasi, akonte na biso basoda na ye oyo toza na terrain. Toza na objectif ya 2500 personnes epesama pa maître Blanchard. Ebandeli déjà yango, omoni tosali déjà lancement de premier lelo le 8, toleki na ndenge ya clôture. Merci. Longonya na groupe Mongomba Blanchard Mongomba, mpenza maître Blanchard oyo bamama batiaka motema. Tala bamama mpenza, adhésion oyo balobi biso awa mpenza kaka moto mosusu te, maître Blanchard Mongomba. Vraiment, biso awa adhésion oyo tozali nango, mais bamama bazali na posa mpe bamona maître Blanchard Mongomba mpenza bango moko. Awa balobi biso tozali na posa mpe tomona ye moko mpenza na misu. Vraiment, ezalaka boye. Bienvenue sur Lingala News. Vérité na vérité, contact, nous sommes là. Babi na sali mpo molingani kanga masolo boucle.